la chaîne qui vous édifie. Moi, je suis évangélisé. Au moins, on a remarqué, mon est directement convaincu. Asa convaincu que non, Oyo Asa Moussala Nzambe. Mais à moi, que je permettre nga, na fongolisi église, nga nazala na tête l'église wana, na kambaka mibali, na pozaka maboko likola mibali te. Nga Nzambe lakisanga te place moko, na ba révélation Nzambe lakisanga na l'école spirituelle na loba mo ba partir parce que musala o bien aimé dans le Seigneur vous comprendre. Musala oyo ngai te na sala mo na volonté na nga. Non sala moni na volonté ya Nzambe ndenge azoko guider nga par l'aide du Saint-Esprit ndenge zo guider nga ndenge nazo sala musala oyo. So Nzambe bisinga loba likambo na ye na bonde Nzambe confirmer biloba folo na ye na sali kaka musala Nzambe po nga na kaka mutina. Yabo moni côté ya makambo école ezuna nous pose parce que Nzambe lobi na lobela no ba femme alobela nanu bandeko ya basi nakuta na nga azalaki omona moto oya ayo osambi mosala Nzambe osambela wana kuna miyebaki no teke omona aza omona ayo osambela me atuna ngaka mama Gladys yo omonaki te mama Gladys Nzambe alakisaki yo te mama Gladys Nzambe alakisaki yo te ngai omona na omituna mi aza mosala Nzambe asasiko ngai Nzambe alakisa ngani na ndeko miyeba te onga naza si mokolo Nzambe asalaka na lobongo ya na vision atinda prophète wana nde aya koloba onga naza malobaka pe te identité na nga vraiment normal malobaka ke asambela mpo na ngai etake servante de l'Éternel mais ayebisaka nga te ki servante de l'Éternel na yo eza na domaine boye te afongolaka bongo te. Mais tangu nga moko Nzambe sikonda komufungola nga Nzambe afungola nga siko lobi na nga tala boyi oza na boyi oza na boyi yo faut kende kodélivre bato baza ya kokangama na kati ya prison ya diable faut délivrer bango faut okende ba mission nga na kotinda yo faut sela nga bo faut Nzambe ndenge te kofungola ngo naza na tie don ya vision kati na yo ya makasi ya komona ya korevele wa makambo oyo elombama oyo mpe osunga libota Nzambe na ba révélation oyo nga Nzambe na lakisi yo nini ekoyeba identité na nga bien-aimé dans le Seigneur mwasi akoki kozala numéro 1 te na assemblée de saints mwasi na assemblée de saints ana misala na ye mpe ebele ya osala na kati ya assemblée de saints toa mpe na misala ebele mwasi na assemblée de saints misala eza ebele ngai meme nga moko témoignage na ngai YouTube o Nzambe ndenge tatindanga esinga vraiment leka na média naye koleka nakomi na ngai suko ovanda lisusu nakomi na ngai Nzambe aye lisuko oloba ngai te mutu natime to na média nazongi lisusu na osala mosala Nzambe parce que kosalela Nzambe eza pekete fo Nzambe asunga vraiment na aide ya Saint-Esprit. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, peuple de Dieu. Je vais abîmer la servante, sœur Gladys Mandundu. Avant tout bandanion, soit tout ce qui me montre en beaucoup en Zambie, tout bon délire. Éternel Dieu des armées, qui est petit comme moment où on a envoyé mon beaucoup en Seigneur. C'est quelques messages pour le Saint-Esprit va rencontrer en nous. Que puisse nous aussi, quand nous sommes confessés comme moi Jésus-Christ de Nazareth, qui nous a amenés sans effet. Seigneur, tu peux être également mon merveilleux. J'ai inscrit prière au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Je dis gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Napesi libota mobimba ya Nzambe mbote na kombo na Yesu. Lelo, par aide ya Saint-Esprit,
nzambe akolobela ngai concernant bafemme oyo na baeglise baza oyo bazokamba baeglise etate batitulaire na assemblée des saints. Donc église basi oyo bazokamba baeglise. Message oyo nzambe akopesa ngai na ndakisa na exemple ya servant de l'Éternel moko nazalaka mpe na respect envers ye. Nzambe epa alakisa nga bamakambo ebele mpona ye na ndenge moko ya malamu. Mais lelo akoma na église afungolisi église ye aza titulaire, aza servante oyo nayebi entanga nkombo na ye mpe te, parce que aza moto nayebi naza même na contact na ye. Mais nzambe alakisi nga te ke ye asimbi kisi obi asali bobi azongisi boye te. Mais nzambe alakisi ngai image, azwi exemple na ye mpona kolakisa nga image comment baeglise oyo eza ya kokamba na basi oyo baza na assemblée des saints oyo basi baza bahotel, donc babase, donc bango vraimen balider ya l'église wana oyo baza baresponsable numéro 1 na baeglise wana. Nzambe alakisi ngai nini elekaka. Peuple de Dieu, makambo oyo eza makambo moko te foli, eza makambo oyo nzambe azorevele ya vrai. Nzambe aza nzambe, ye nde amonaka oyo biso tokoki komona te, oyo biso tokoki koimagine te, oyo biso tokoki kopense te. Mais nzambe amonaka makambo oyo ebombama. Bandai kobondela nzambe, kobondela nzambe, kobondela ndenge akotisi nga na message ya kolobela bandeko na ngai ya basi. Nasali première, deuxième, oyo lisu troisième message nzambe ya kolobela nga sikoyo concernant bafemme oyo bazosala fonction ya kosalela nzambe me baza na baassemblée de saints, bango baza numéro 1 na moi. Bien-aimé dans le Seigneur, exemple ya ndeko wana nzambe atalisi nga parce que aza ndeko oyo nzambe bandeki korevele nga mpe baimage moko na ye mibati ya bien. Mais lelo ndeko na biso akoma afungolisi église, yango nzambe aye kolakisa nga mpona nga, aye kolakisa nga image wana ya église ya ndeko wana ya mwasi. Totanga passage biblique oyo auto continuer message na biso. Toza na 1 Timothée chapitre 2 verset na biso 12. J'ai la parole de Dieu au nom puissant de Jésus. Je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre l'autorité sur l'homme, mais elle doit demeurer dans le silence. Amen. Wana Bible mutozoloba na biso. Bible ezoloba nzambe azopermettre te na mwasi ateya azwa mpe autorité likolo ya mobali. Bien-aimé dans le Seigneur, maloba nzambe balongolaka te babakisaka te. Ngai nayebi mingi te na Bible, mais parler de Saint-Esprit mokie oyo nzambe alakisaka nga na révélation na référence biblique ezoconfirme directement oyo nini nzambe azoloba. Parce que révélation nzambe oyo apesi amemaka nga mpe na référence biblique mpona koédifie peuple na ye na message oyo nzambe alobi. Bien-aimé dans le Seigneur, nga moko naopesa bino témoignage na ngai ya kolobela makambo. Nga nakutana na basali ya nzambe, naopesa bino ke basali ya nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, basali ya nzambe wana nakutana na bango oyo nzambe atia kati na nga, bamakambo oyo nzambe atia kati na nga, basali wana la plupart
bandeka koencourage nga ke nga na koza leader. Donc nga moko na kofungolisa église, nga naza mosala nzambe titulaire, donc babilo mo ya bongo. Mais ngai nayoka kaka ba ainsi dit l'Éternel, ba révélation oyo nzambe alakisanga, ba makambo oyo nzambe alobelanga. Yango nazalaka na soumission na kote wana. Nzambe ayebisanga alobi mobali na yo nde maître. Alobela yango mpe deja, alobela deja message oyo. Yango nga bandeko babengaka oyo tobondelaka mpo na bango bayebi. Eza na baservice oyo ke nga nasala yango te. Nakoyebisa pena ndeko papa soka ye tokobondela na papa elongo ye nde akobondela mpona likambo. Donc eza bongo. Nzambe ayebisanga aloba ngai naza ndenge nazopesa bamessage témoignage kointercéder kosambela mpe mpona bamalade kosambela mpe mpona badelo parce que groupe ya intercession donc ntango ozobondela ozointercéder oyo nzambe atia kati na nga eza capable ya kodelivre mutu, eza capable ya koguérir mutu, eza capable parce que nyonso eza par la foi. Donc ntango nzambe akutana na nga makambo oyo nzambe ayebisanga ata basali mosusu balo oyo lelo bandeko basi mingi baobunga na entourage ya basala nzambe oyo bango baza na bango. Basala nzambe oyo bango bazofréquente bazoconduire bino baame na bino na place ya mabe. Bandeko na nga basi toyoka nzambe, baservante ya nzambe toyoka nzambe oyo alobela biso, toyoka te na basali mosusu okutana na ye boye bagrâce oyo oza nango kati no tellement parce que likambo oyo mwasi azalaka na facilité ya koconvaincre motu wana vraimen eza likabo nzambe atia kati na biso. Mwasi azalaka na facilité ya koconvaincre motu ke mobali. Eza na baplace mosusu mobali akota te me mwasi oyo azala na facilité akota, surtout monde oyo tokomi mpe lelo eza vraiment bongo. Omona mpenza place wana mpona mobali eza wana na barrière, mais une fois mwasi aye mwasi aza na facilité ya koleka place wana, aza na facilité ya kokota place wana. Kolobela makambo eza mpe na mission moko nalobaka mission namona yebi pourquoi nzambe na apesango autorité autorisation mpe ya kofongola ngo boye na média. Mais mission wana esengela ngani nakende parce que nazala ye mwasi nakendaki etaki donc falaki mission esengelaka mwasi ndakota. Mais ntango nga nakota ye na kati na travaillaki toujours na pasteur elongo tobondelaki tozalaki toujours kobonde basujet nyonso pasteur abanda ozala en tête. Mais nga nazalaki wana parce que falaki mwasi nde akota na eplace nesika wana. Bandeko na nga basi oyo tozosala fonction ya koservir nzambe atomoni bazele matio mingi bien-aimé dans le Seigneur, tozala na soumission, toyoka mingi nzambe, toyoka te oyo okozala na bakapasité ebele oza na makasi ya koevangela. Nga nazalaki eza lisuka batémoignage na nga moko, nga nazalaki l'église oyo nga na bandaka kosamba nzambe abimisanga na église wana na lobango ya na témoignage. Église wana nga na bandaka ngai mutu na kati église wana nazalaki mutu oyo naloba nafongola bana témoignage na nga nazalaki mutu oyo. Donc église pena mpona nga nazali nanga vana considération na mutu, donc dans le sens que nga na bandaka okende nga église na retard, ntango naoye église na retard nalati bapantalon ekangi bilamba baeglise alelo kaka bino mo boyebi nde bato baokota mo na sens ke nde bato baokende boîte de nuit, nde bato baokende bar, nde bato baokende kermesse. Respect eza te na biyema. So botani na version ya deti mote bobanzango na 9 bokititi na suka bomona makambo oyo ezolobela habillema de la femme na kati ya ndako ya nzambe. Même bo moi si faut évangéliser même na biyema no accoutrement na yo eza pe canal ya bénédiction mpo na moto mosusu, eza pe canal oyo évangélisation kaka na accoutrement no kaka ya pamba.
ngamuko musu na kenda kosomba eloko nake kosomba eloko nde kosomba biloko boye nake ezalaki na marché te ezalaka na quartier kabo nake somba biloko nake na telemi ndeko mwasi moko mpe baye mpe accompagne mpe na ndeko soki moningane soki nani ya monsieur moko boye mpe aye mpe wana naloba eloko te bien aimé dans le Seigneur attitude na biso eza évangélisation ya monene ntango baobenga osambelaka nzambe attitude na yo oloba kutu te mekoteya esiko okotya makolo esiko okozala ekoteya environnement na yo na telema na nga bango bazalaki bato ya liboso ya koservir baoservir bango nga nazalaki ndeti nayaki lokola motu ya mibale kaka kotelema na telemi mobali oyo azalaki pembeni na ndeko ya mwasi akompanyaki ndeko wana ya mwasi kosomba biloko ronde kosomba ezalaki baepice babiloko ya kolambela atangi na bobi oza mosala nzambe osambela na église atangi kokomba église yango église yango mpe ape na tia makona nga mpe na église yango tonabi te nasambela na église atangi celle-là c'est une servante de Dieu bien-aimé dans le Seigneur ndeka habillement na nga attitude na nga ndenge nazalelaki donc mutu déjà à comprendre que oyo nga naza sanga mona loba sangai moko na loba lolenge na biso eza lokola badisciple ya yesu babengaki bango bachrétien babengaki bango bachrétien bango te bapesaki kongo bachrétien mais attitude talaka même pierre azowanga na yesu mais baomonaka attitude na ye eyelakisaka kaka aza moto azalaki pembeni na yesu po lelo eza na basali ebele baomema mpe baservante nzambe mingi na mabunga akokutana na boye nzambe atiaka ebele na kati ya baservante ebele omona pena servante azoloba boye vraiment motu elami amisimbami vraiment keke ake koevangelize boye porte à porte na bamaison ya bato mais mutu mpenza amisimbami me mobali mpe adekana évangélisa etusha mpe mutu mpe te donc toza na facilité ya koconvaincre tozalaka na facilité wana na comportement na attitude oza na facilité ya koconvaincre même mutu oyo acroire te ke nzambe asalaka oza na facilité neti nga lelo nakoma na facilité place naza ntango nazoloba nazotémoigne na grandeur ya nzambe na makambo oyo nzambe asala na bomoi na nga na bomoi ya mwana nga yanga moko nazotémoigne moi nazoévangélise omona vraiment ke moto aza directement convaincu aza convaincu ke non oyo aza mosala nzambe mais yango te ke ezopermettre nga nafongolisa église nga nazala na tete ya église wana nakambaka mibali napozaka maboko likolo ya mibali te ngai nzambe alakisanga te place moko na barévélation nzambe alakisanga na l'école oyo spirituelle naloba yango bapartire parce que mosala oyo bien aimé dans le Seigneur bocomprendre mosala oyo ngai te naosala yango na volonté na ngai naosala yango ni na volonté ya nzambe ndenge azokoguide nga par l'aide du Saint-Esprit ndenge ezoguide nga ndenge nazosalela mosala oyo soki nzambe yabisi nga loba likambo na ye nabonde nzambe akonfirme biloba foloba na ye nasali kaka mosala ya nzambe mpo nga nakaka ntina ya bomoni kote ya makambo ekole ezwi nanu pose parce que nzambe alobi nalobela no bafame nalobela nanu bandeko ya basi nakutana nga nazalaki omona moto oya aye osambi mosala nzambe osambela wana kuna miyebaki no teke onga naza omona ye osambela me atuna ngaka mama Gladys yo omonaki te mama Gladys nzambe alakisaki yo te mama Gladys nzambe alakisaki yo te
Nanga mwana na mituna. Mi aza musala nzamba sa siko ngai nzamba la ngani. Na ndeko mi yeba te nga naza. Si mukolo nzamba salaka na lobongo ya na vision, atinda prophète wana nde aya koloba o nga naza malobaka pete identité na nga vraiment normal malobaka ke asambela ko na nga etake servante de l'Éternel. Mais ayebisaka nga te ki servante de l'Éternel na yo eza na domaine boye te afongolaka bongo te. Mais tangu nga moko nzambe siko ndako mofongola nga nzamba fongola nga siko alobi na nga tala boye oza na boye oza na boye yo fo kende kodélivre bato baza ya kokangama na kati ya prison ya diable fo délivre bango fo okende bamission nga na kotinda yo fo salela nga boye fo ne nzambe nde mpe ya kofongola ngo naza na tie don ya vision kati na yo ya makasi ya komona ya korevele wa makambo oyo ebombama oyo mpe osunga libota nzambe na barevelation oyo nga nzambe nalakisi yo nini ekoyeba identité na nga bien-aimé dans le Seigneur. Mwasi akoki kozala numéro 1 te na assemblée des saints. Mwasi na assemblée des saints ana misala na epe belé ya osala. Na kati ya assemblée des saints to ape na misala ebele. Mwasi na assemblée des saints misala eza ebele. Ngai même nga moko témoignage na ngai YouTube onzambe nde mtatinda nga. Esinga vraiment leka na media. Naye koleka nakomi na ngai suko vanda lisusu nakomi na ngai nzambe ayeli suko ngai te mutu natinda kyo na media. Na zongi lisusu na osala mosala nzambe. Parce que kosalela nzambe eza petete fo nzambe asunga vraiment na aide à Saint-Esprit. Surtout soko ozosalela nzambe ozosalela nzambe na discipline na principe ozosalela nzambe na yo ezali yo facile ko moyini osepela ta bando kaka kobundisa. Mais nzambe mpo ozalaka wana po yende mutaza na yo tosalaka te mpo yo moko olamuki osali. Donc tozosala mpo nzambe nde mutu alobi sala lobela nga sala boye kosunga libota na nga nde kosalela nzambe. Mais opermettre kaka te ke ozala na assemblée de se yo nde okonzaka mibali yo nde okozaka maboko likolo ya mibali. Bien-aimé dans le Seigneur, bamessage oyo avangana ya oloba ngo eza na bandeko mpe baloba boyoka sikoyo révélation pourquoi na ye na message oyo nzambe akolakisa nga église ya sere wana. Église yango ezalaki inachevé. Donc ezalaki inachevé te mais ezalaki bazoconstruire donc en tout cas je peux dire que inachevé parce que ezalaki nano esila vraiment te. Namoni côté mosusu bamandalala côté mosusu donc église moko so nzambe afongola miso ya molimo okokota toke nsambe ya l'église wana. Nzambe ayolakisa nga amemi nga devant une maman na kati ya église wana oyo ndeko ya mwasi azokamba. Amemi nga na kati église wana amemi nga devant mama wana abandi kotémoigner. Mama wana abandi kotémoigner abi nzambe vraiment modèle asaleli nga na nzela ya servante na ye oyo te nga nazalaki servante ni oyo aza servante motema malamu. Nga mo mpe naza témoignage de vivance ya servante wana ya motema malamu ya aza motema malamu servante oyo vraiment tala ndenge mama asambeli mpona mwana tala lelo ndenge na boti nazalaki kuna problème ya kobota me na nzela ya mama oyo asambeli mpona ngai vraiment nzambe akangoli nga tala nasimbi mwana kitoko na maboko. Oui, eza possible. Eza possible na une servante abondeli mpona ndeko na ye abondeli mpona ndeko mpe aboti ndeko mpe azalaki na baproblème mpe azwi solution. C'est possible.
je crois que c'est possible. Nzambe akolongolanga place wana abimisi na libanda ya église wana. Tanga abimisi na libanda ya église wana abitala liboso nini ezoya. Natali liboso namoni jeep moko ezoya ya noir. Jeep wana ntango ye ya noir egaré bato bakiti na kati ya jeep wana bakoti na église wana. Na ye servante wana na bandimi na ye na bato oyo bayaki na jeep wana bakoti na kati ya église yango. Nzambe abisinga alobi tala mena kote na yo, tala siko côté gauche. Natali côté gauche namoni nzeta manga. Nzeta manga etelemi wana. Nzeta manga vraiment ekola. Na ba manga nango likolo ya kotela. Na se ya nzete ya manga na côté nzeta manga etelemi se nango libulu munene. Bien-aimé dans le Seigneur. Libulu munene. Libulu munene. Donc église na ngambo yo na sekuna na moni nzete ya manga wana na sima nzete ya manga libulu. Donc non côté ningi za ka érosion et buka siko place. Bien-aimé dans le Seigneur, nous devons comprendre côté ce qui est érosion et buki place ndeni saraka. Côté na ekomona na se nango bescalier. Siko ba manga wana ya kotela na nzete. Ba manga wana ya kotela na nzete donc soko obambi libanga obuki manga na kotela. Ezo po ya siko na kati ya érosion wana na sekuna. Siko na kati ya libulu wana eza na ba matiti, eza na donc côté wana buka eza na ba matiti, eza donc babiloko ezaki na kati na bande komona ngoti. Bato bazaki na kati ya église oyo eza dirigée par femme. Mwasi aza comment dirais-je? Mwasi aza titulaire na kati église numéro 1. Bandimi na ye wana baza na capacité te ya kozwa bamanga ya kotela wana oyo ezokwea même abambi libanga manga ekwei mais place ani ezobinda bango baoza na capacité te ya kokota na kati kuna ya kobimisa bamanga oyo ezalaki na kati. Mais ntango nzambe ameminga na esika wana namoni ange wana ya nzambe oyo messager oyo azalaki nanga kiti na kati ya libulu wana oyo bamanga ebande kotela. Bamanga oyo bande kosoka abambi bamanga ezokwea kuna baokokolokota yango te parce que place yango ezalaki dangereux. Mais ange wana ntango akiti abandi olokota bamanga na ya okela abwakeli ngai na yambi ya liboso abwakeli ngai ya mibale na yambi bamanga na okela. Siko bandimi ya servante wana oyo aza akoma titulaire wana ni afungolisi église wana bandimi na ye baza incapable lo bazokamwa siko ndini ye mpenza po moto akoti te kuna azopesa mpe bamanga azoyamba mpe bamanga na ya kotela. Biso tozalaka tokokaka koyamba ngo te. Nde ange messager na lobi nanga tala na se na banjo tala na se. Bien-aimé dans le Seigneur, nanu namona ba monstre abongo te. Donc naoyo batendeli na koexpliquer qualité ya bademo oyo babimaki na kati kuna. Ntango ange wana akei azalaki na capacité ya kozwa bamanga wana ya kokela depuis nzete ezokota kuna ye ake koramase bamanga wana ya kokela bimisa eka de manga oyo apesenga na yambaki de manga ya kokela. Révélation oyo eza profond. Faut kozala na esprit ya nzambe kati na yo, ozala na saint esprit kati na yo po oyeba ozala na éclaircissement na kati ya révélation oyo. Nzambe azolakisanga azoloba nini sika wana, azoloba nini siko bademo na bakomi siko koluka komata azofongola nasisa na révélation mpona fokosa oyo nzambe asungaki nga na aide amoyi mosantu. Banyama wana ya sauvage wana
bademo moko ya somo no namona sorte banyama na bongo te bazomata sikoyo baomata na vitese sikoyo baya kobotola nga bamanga na mibale ya totela nasimbaki na maboko na nga namoni mbala moko moto ekomotumba bango ange parce que ngai nazalaki na présence ya nzambe bango bazalaki na fete ya koya kobundisa nga parce que ngai nazalaki nga moko te nazalaki accompagné na nzambe nisika wana place lumière eza ténèbre ezalaka na place te lumière place eza ténèbre ebungaka donc nga lokwa nakendaki kuna namona namema message na bana nzambe oyo bazokangama na l'église oyo bapaster baprophétesse baévangéliste oyo baza na base ya l'église basi oyo basi bazokamba nayebisa bango révélation oyo bandi kobima baluka babundisanga banyama wana bademo wana ya somo namoni bango moto nzambe kiti bandi kotumba bango parce que bango bazalaki nefe ya koatake nga te bango na église oyo eza kokamba na mwasi bavandi na bango kuna na bandimi na ye na bavandi lokwa mwa groupe moda nzambe amona yango église te bien aimé dans le Seigneur nzambe amona yango église te nzambe amona yango lipelo mosusu bavandi kuna bango bazaka kuna baoyeba te makambo nini eleka libanda bango bazaka kuna donc liboso banyama babimiti bakekota na église wana nazomona ange wana parce que bango bango banyama na bit na bango ezalaki baempêche nga naya koloba message oyo te mais tellement ezalaki volonté na nga te ezalaki volonté ya Jésus-Christ de Nazareth po asalaki ngai nde nakende komona mpona memela libota na ye makambo nini oyo ezolekela bango ntango bazokende kosambela na l'église oyo eza ya kokamba na mwasi neya koyebisa bango mabomba minini eza kuna yango moni nzambe alakisa nga image ya ndeko wana nde nzambe ya koexplike nga boye ntango nzambe asisi kobunda na kodon ntango moto ya nzambe ezotumba banyama wana nzambe abisi nga alobi yebisa peuple na nga bato bazokende kosambela na église oyo mwasi aza titulaire aza église mwasi aza numéro 1 ya église bato baokesambela kuna bayebake nga nzambe d'église wana nayebi yango te nzambe esinga bi nayebi yango te na miso na nga eza église te na miso na nga eza temple ya nzambe te na miso na nga nzambe nayebi l'église wana te Jésus-Christ avamata atikaki fongola église na Pierre azalaki mwa mwasi te bien aimé dans le Seigneur ntango Jésus-Christ ntango Marie bakendaki komona ke Jésus-Christ aresistaki parmi les morts ayebisaki bango bokende koloba na bafrère na ngai bien aimé dans le Seigneur eza bamessage ndenge biso toyeboto nayeba koloba nzambe yabi l'église wana te eza dirigé par une femme oyo mwasi aza titulaire yo ndeko mwasi oyo ozalaki na nzela ya basali oyo ozalaki na bango entouré bapusaki yo omimonake yo okoki kozala na église okozala numéro 1 na kati ya église répands-toi ngani naza bonga na kosala erreur wana te parce que nga mpe nakutana na basali oyo balobanga na biloko wana me nga na kosala yango te mpo nga na oyoka nzambe lelo soki naovivre boye naovivre mpo nzambe alingi na vivre naovivre te mpo moto alingi na vivre naovivre te mpo mokili nde elingi na vivre naovivre mpo nzambe nde alingi ngai na vivre tovivre mpo na bato te même osala nzambe makasi na badomaine nyonso ngai nazalaki toujours na nini na molimo mosantu kati na ngai yango wana nasalaka message wana obaka
Nzambe aloba nanga na botama mosala nzambe na koma mosali te mais na botama servante to botamaka parce que malgré vie on a azaka na ya désolé mais église on a banda ko sambela pesa ke église mo pa mabe so pasteur anayembisinga pasteur alobi mama lukata eloko moko osala ozwa te poste moko boita na banda boya na banda yusenga aza na nga pratique na banda ko boye eloko wana non boya parce que na banda côté là non vie non na banda ko vivre l'époque wana na kende na bando se po nga po na na l'époque wana ezaki na prétexte wana donc vie na na banda ko vivre na banda mo na te l'époque wana na mona te na zaki dignité ya ko telema devant peuple nzambe na yembela nzambe ou bien na sala ki protocole pour na banga mo na yeba ke na bando yeba makambo na bando sala vie na bando vivre et bande ko correspondre te ya ko sala na musala nzambe wana l'époque wana ninge penser na ngamu ke bande ko loba mais on a compris que ça qui aide à Saint-Esprit ko bande ko loba kati na lelo zo mona moto aza chante ayembela kanzambe na kati église na azana vie ko ya salité vie ya kobima na mibali ya bato vie ya kibondumba vie ya lokuta vie ya muyibi vie ya makambo ebele mais dimanche ake koyemba so kutasi akutanga kaka oyemba na azali ana rendez-vous après koyemba quelque part toi que ça la machine baza ebele basé belé mutu aza na protocole nanu ko elateli ne nanu kaka eseduira deya bagene nyonso to bayaka na protocole elateli ya mama paster aleka liboso paster bakoma basala nzambe bien aimé dans le Seigneur même okenda osala bacour balati oteshe baconsacra mosala répands-toi message oyo ekomeli eza grâce. Répands-toi, c'est repentir, tika la ministère, mon bali à Kambapé, na kati église en Oana, et ça peut na mibali au baza basala nzambe. Baza peut bien placé pour bango basala musala nzambe, yo mama, longwa na place wana na kiti wana. Eza ya yote longwa, ça témoigner, évangéliser, pesa ba message o nzambe na ordre nyonso parce que nzambe aza nzambe désordre te aza nzambe ya ordre. Donc bato bazosambe na kati ya l'église wana même bozosala ba témoignage oyo nazalaki visiter na bande kobota te nzambe apesi nga mwana na nzela ya mama yango lelo naza na mama donc okoki mpe omonana mais ngai o nzamba laksinga vision na eza profond l'église wana nzamba yebi yango te eza entouré yo eza na kati déjà ya bademo ya mabe makasi ya baame na bino eza deya na danger makasi boomona bamanga kotela bafruit ya kitoko mais bookoka na bino korécupéra yango te parce que nyonso boosala na kati ya bajara ya l'église wana ekenda en vain devant nzambe bo glorifier bo sa gloire à nzambe te yo mutu déjà ozala na kati église a bongo bima na conseil yo bima église au moins ça zokamba bima na kati église ana bima na kati église au moins ça zokamba bima na kati église wana nzambe aza kuna na makambo wana te nzamba aza kuna te bima na kati église wana au moins ça zokamba bima bien aimé dans le Seigneur bima na conseiller yo bima vision oyo même nga moko na kikoba parce que ezaki pe loko nga mona bande ko tuna nzambe na bi nzambe mais ngai oloba na ngabo mais servante au bande ko lakisanga bola mupona mais nini ya komi église ako afongoli cette église ya za titulaire et donc ils en ont permis tala ba révélation ya minene o nzambe ko lakisa ba révélation o esunga bino
esunga libota nzambe esunga libota nzambe bose repentir l'église obino basi obokobo bozokamba l'église bose repentir ngai esalamelanga mbala mingi omona toza na papa tosambela nzambe na papa toke kosoutenir ndeko moko boye na prière omona moto ane komi na suka po abénir apesa enveloppe epa papa omona opesa aoluka apesa ngongo omona nga na loba te pesa papa soumission mpo nga nazonga ata na révélation na nzambe alobelanga moko esalanga somo révélation ana esanga mpena nzambe esanga bina tie yo makambo ebele kasi na yo natieli yo makambo ebele na nzela na yo bato mingi baotémoigner loboko na nga mais maître c'est lui alakisanga mobali na nga c'est lui ton maître c'est lui mon serviteur de révélation na ntango ezongaka nazala mbamo na crainte ya nzambe eza na message moko nauti olekisa eza a na chaîne oyo ya gloire à l'éternel ezalaki toujours concernant par les femmes ezalaki na nini na deuxième partie oyo nasalaki ezalaki na place moko nasalaki erreur totanga passage biblique oyo ezalaki na erreur moko nasalaki toza na 1 Corinthiens chapitre 14 verset 22 je lis la parole de Dieu. Par conséquent, les langues sont un signe non pour les croyants, mais pour les non-croyants. La prophétie, au contraire, est un signe, non pour les non-croyants, mais pour les croyants. Donc, on a ça qui inverse. Dans Maloba. Normalement, prophétie est vraiment pour les croyants. Et donc, on a ça qui erreur wana. Nzamba sunga kinga na nzela ya mosala nzambe moko. Ngasko na ça qui erreur na lobi ke prophétie ezate pour na biso ba croyants mais za pour na ba non croyants mais Bible bien na biso bongo ki. Donc na sala qui erreur côté wana mais par la grâce de Dieu na kumisa kinzambe na nzela ya pasteur mosala nzambe moko alandaki pe message oyo alandaki yango ayaki ko reprocher na erreur wana na saki na Bible. Erreur wana na salaki parce que na tanki verset ngote na lobaki kaka boye na salaki erreur na maloba parce que l'erreur est humaine ayaki ko reprocher na ngo na kumisaki nzambe po na ngo na kumisaki nzambe ndenge serviteur na ye pasteur ayaki ko sala nga reproche wana parce que soki toye na 1 Corinthiens chapitre 13 verset na biso 9 elle nous dit je lis la parole de Dieu. Car nous connaissons en partie et nous prophétisons en partie. Donc, la Bible, na ndambu, tolobela kango pe na ndambu, mutaye bakanyon surtout azate, erreur wana e salamaki, nanzela ya musali, ya pasteur, ayaki ko alandaki nini message wana, azape libanda mboka, papa wana alandaki message, ayaki ko reprocher nga ya bi servante kotolobi parce que eyango wana nde fruit ya Saint-Esprit soko moni ndeko na yo na mbeba reprocher ndeko na yo soki ndeko no ayoki yo te wana okeloba ngo na public na kumisaki nzambe na place a critiquer na place a commenter mabe mais asaki ngai reproche esungi ngai makasi ya koyeba ko méditer Bible ya koyeba ko tala verset même temps nous autres partager des fois ko tala non verset wana et ndenge nini lobi ona ko bimisa maloba mais erreur ezwaka biso matu mais tant moninga ayeko ko reprocher yo ko kumisa nzambe makasi ngai na lingaka bongo reproche esungaka mutu makasi papa nzambe apambola yo na reproche wana mpona lelo message na biso esili wana makambo na uti oloba eza na chaîne ya gloire à l'éternel moto mosusu oyo ayoki yango amoni kote wana elobamaki bongo te nasaki erreur na maloba numero ya servante ya nzambe ezali plus 241 62 85
13 75 Nasuka. Plus 241 62 85 13 75 Nasuka. Nzambe apambola biso, apambola mabota. Yo muto kutani na message oyo partager yango. Partager ce qui pèse la première fois à la chaîne oyo s'abonner. Nzambe akozanga te na kopambola. Alobaka likambo mingi na bilanga Nzambe misala eza ebele. Yo mutu po ju o partager Nzambe akoyeba na kopambola yo. Yo pe mutu pe o ju pe esungi yo pe o évangéliser pe na ndeko mususu Nzambe pa kozanga te na kopambola. To aime video po esunga pe bandeko mususu etambola pe partout pe to partager yango. Ezalaki yango wana tobandaki na Nzambe alpha pe tosuki na ye omega. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. HP Media, la chaîne qui vous édifie.